085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Encore na pesa alafu merci na ito merci na bilo musafiri merci na ye mo pachele musafiri en tout cas toza awa baquestion eza baréponse eza ngai voilà sino boni boni basango ya morote en tout cas morote bofo banda na kobenga ngai papi le prince garçon mm. morote oh. parce que le kombo changer ekomi morote papi le prince garçon morote atobengi papi le prince bengaka morote oh. eya tozongisi bango na authenticité okay. bayoka sikoyo makambo alukaka mpo tofandi kaka boyoka bato bo kilelo kilelo ezani yo bakilelo hmm. mais olati eh, guti guti wana kolo moto asala guti ti lelo akufa te olati versas mais totikali mona teke yo versas aza wana mais lelo tokomana donatela versas niese na ye mwana ye hmm. okolata peut-être lelo olati peut-être fendi ye lelo eh, bazara mpe ye lelo te kolo nango aza kolo nango aza hmm. il faut oyebaki kolo nango aza fo bano change nanu hmm. ke kutiya mosu aye yo toyesa bon ah avant tomona film ezalaka nini fo olakisa programme hmm. programme eza nini affiche nde esa bino ke tokobeta boye yango esa bino ke nini eza boye na bozonga na authenticité eh, affiche ya pamba eh. ebengi yo yo oyamba nga lolo ye na ndako te voilà naye na yo oyaka naye na oh, oyaka te eza mutu na ngai siko oye mpo na nini ebengi yo tosolola makambo wenge musika ebengi yo actualité musicale ebengi yo moro te eh. ah. en tout cas bozala calme hmm. et puis première fois na histoire bana oyeba tobisi affiche tobimisi ata club te hmm. mais affiche epesi biso contrat okobetela na président de la république na tchad oyo eza grâce ya affiche affiche ya moro ezolakisa bino nde ebebandela baproblème contrat eyaka na banzembo to eyaka na tobandi na affiche eh. affiche ebengi ko contrat bomoko tobimisa sikoyo nzembo seke bagrande salle obeta wapi hmm, na tchad présidence Ok. À part Tchad, le président. Ah, ezalaki sur invitation ya président de la République. Président de la République, ye mo azoloba. Hmm. Abengi bato na ye bava bavandi. Ah, na Afrique nga na okoma président de la République. Hmm. Numéro 1 ezala na Besi Werrason. Ayi mais mutu wana alobi eloko moko. Numéro 1 ya Afrique. Eh, Afrique. Ah, ezala nani? Werra te. Ah. Oboyo yebi yango te. Yo nde ozoyebisa biso. Quand on plaît du plein, mm. réussite ya Werra. Okay. Faire du plein, c'est faire du Werrason. lelo mpe oyeba omoni numéro 1 ya monde mm. komona esuka na son c'était michael jackson soki na afrique numéro 1 na ye mm. kona ezali werrason koma epoka ya son soki oye na bagilete ya danger foyoka nelson nelson ah, oyo toya son te awa voilà tokoma wana mais président toza nanu hmm. nde alobi non nalingi nayoka est ce que ye moto aba hmm, hmm, oyoki yango ya bien. Sikoyo bayese ye nde abengi biso. Toye nao na clip te, toye na nzembo ebimi te, mais affiche ebandi maka makambo na yango. Boni boni mpo na lobi. Clip to nzembo ntango ekobima to banzembo, mais nayebi te, Morote eza album to eza maxi single? Te, Morote album. Ndeti Tout se peut ici-bas eza titre tiré na kati ya Tout se peut ici-bas eza générique. Générique ya titre eza na kati ya ya Morote. Nde Jésus aloba nde nakokende boye, nakotika bino bongo te, mpo natika bino mobikise. Yango le roi de Fabi nde mpe nakoki kosilisa Morote na niveau Europe. Nakotika bino bongo te parce que bavacance mpe ezobanda, nabamba bino nano Morote. Donc c'est-à-dire tobami Morote, eza lokwa titre tiré na kati ya album. Et vous avez combien de chansons? Combien de chansons? Donc loba te parce que na niveau te. Eza non surprise. Chaque te surprise te, chaque jour tokende studio, chaque jour bato mbongo baoya. Bovandaka boye, bino boyaki peut-être oyo te, oyo Yannick Ekuba akomi or ota boye, Didier Nzarero aye, représentant numéro 1 panneau solaire, MDD business aye, omoni Bruno Libika aye, omoni boye PDG Manu Mavoka, otali boye Dragon de la Monnaie Serge Makila aye. Et puis moto achange lelo Lemba oyo lelo tobanda oyeba so komi na Lemba na super kitanga na arrêt écologue, mais eza so écologue te, komi Serge Bangala. Serge Bangala. Serge Bangala akangi mboka. Donc nde tomonaka baarrêt Igota Nzambe. Oh, Serge Bangala akangi Lemba. Serge Bangala aza te. Et puis na minute oyo, samedi oyo ya inauguration ya troisième boîte na ye, epo apesa bakulutu Serge Bangala. Donc c'est-à-dire que toyebi te, chaque jour banzembo ezobakisama. Sikoyo na koloba to wana 20 chanson simba te, toyebi te nini ebakisama. Yango tozokima nde Kisasa mpo tosisa yango na niveau ya Europe. Ah bon, mais est ce que bokozwa mpe temps ya kotala terrain ndenge ezaleli lelo? Parce que baalbum euti obima ebele, mpe barésultat nango na terrain, na bato oyo basimbi, na bato oyo mpe barate, na bato oyo baflope, est ce que bozwi ntango otala terrain te, botala mpe bandeko oyo baa na terrain? Cousin, tozwaka temps te parce que terrain moto ezwaka biso. Lelo so ovandi na monde eyebi nyonso esalama se Wera. Mpo babi bato tu deya babibisi, etikali kaka Wera. Na bi nyonso tu esalamaka se Wera. So tokozwa yango tante mpo lelo mpo yo ovandi awa, toyepa feza te. Tovandi awa mpo nyonso esalama se Wera. Mpo soki oyoki le roi d'Afrique, so osilisi oyoka Wera, oyoka Toto Atembe, l'homme de Kassanabe, toujours les rangs, l'homme qui se rit, cerise en origine, chemin de au moins hérité. Soki alongwana, oyoka Ferre, l'homme de double Adidas, oyoka Fabricas, l'homme de casino, oyoka badéplique, oyoka bamiel, oyoka bateka. Soki bando obeta so otuni wana omisa olinga mpe ya Wera, ezaka komba Wera. Non, mais lelo moto aoni yango aza te. Werrason aza artiste oyo abimisi bana ebele oyo mpe bamarke bato na Est ce que ye toki tozwa trophée? Trophée ya nini? Bato baye na trophée babino. Il est le seul et l'unique oyo lelo akanga libumu te. Trophée Werrason azwi? Akanga libumu te. Azwanga na pays nini? Asala nyo te na Congo. Kaka na Congo? Biso oyo eza Congo, eza pays te, toyabi eza wana te, wana eza bafidélité. Bazo explique bino, totali epai ya Wera lelo, abimisa biki to moluba, abimisa JDT molu moluba, abimisi nani moluba lisusu oyo tozali, Héritier Watanabe. Kabela Bondongo. Avandi, batali Ferre Gola mokongo, Kabose moko mokongo. Bavandi, batali na Équateur, bamona Papi Kakol, bamona Bolobeso, c'est-à-dire moto asangisaki batribu mpo akomisa bango likolo. Nde baye siko so tuni bato babaka nazwi trophée na caractère nini, na idée nini, ezalaka te. Ezalaka nazwi trophée moko et puis bapesa pays moko oyo okodéclare te, po obenga mindele wana te. Mais lelo nyonso ekoma na réseaux sociaux ti. Kasi odéclare te. So okoti, okose renseigner, oyeba so eza ya foto ya solo. Papa Lukuta, réseaux sociaux moko te na vie oyeba mbongo na yo po so yo zela. Te, tobeta lisolo ya batrophée. Te, oyo batrophée. Trophée eza réseaux sociaux eza boye, tosola ya ndeni ntongo otangi nanga réseaux sociaux eyebi vina. Omoni mbongo yo ozala nango, omoni mbongo yo ozala nango, zobwa So otyango na réseaux sociaux, mais oyo ozwi lelo, réseaux sociaux eyebi yango te. Oza na ndako, eyebi yango te. Te, wana okemaka mosusu. Mais olobi, yoka, quand on parle des réseaux sociaux, trophée na réseaux sociaux ezali eloko te. Non. Yoka. Yo olobi boye, bato mosusu ezalaka okaka batie pays mo boye oyo okodéclarer te, ose renseigner te. Yango nga nayebi si batia pays ou pas, ata ni place oyo ekozala soki okoti na réseaux sociaux. Mais eza lokuta. Ngamu nalobi yango, eza lokuta. Réseaux sociaux wana, d'après Papi le Prince. D'après na nyonso ya vie, tout. Ah bon? Yango na bandi kopesa exemple. Jamais moto ayesa Mobutu akufa na Maroc. Lelo bobeta bato ya Mobutu, boyebaka Mobutu te, ya lokuta. Réseaux sociaux eza eloko moto asali yango. Moto asali yango aza motu oyo aza pema lokwa yo saka kokosa, parce que Bible eyoba nini? Parfait ni moto akoza parfait na vie eza te. Seki moto asali eloko aza motu se aza lokuta, akosa na yo. Sikoyo yo ondima moto abongo ndeni ye aleki yo, se yo ala lelo mwasi mpo moyeba ola mwasi, ondimi ye mpo ye moto asali réseaux sociaux. Nalobi no vérité, tokende mpo tozongisa bato. Motu asali réseaux sociaux a mutu te. Amutu. Lokola yo te, sikoyo so azwi mwasi no yoba ye moto asali réseaux sociaux, donc c'est une fatigue mondiale. Voilà. Aya ne na lukuta. Papa, réseaux sociaux, tokoti buzoba. Voilà. Nga bana na nzela na expliquer ozela. Nga moko, depuis na sumba téléphone, natalaka WhatsApp na Facebook. Mais bana nga o bana ba 7 ans, ba 10 ans, ba eleki nga na koyeba réseaux sociaux. Ba bebisi mentalité. Par rapport nga sala nguti. Ntongo nga na otanga, WhatsApp ezali te, Facebook ezali te. Kaka le même bana oyo ya yo. Koévoluer na buso bati ntango yo baévoluer naoke nao normal. Yo bana na yo na nde yo vivra na lelo banormal te. Biso bopesa mpe fanta bobengaki lelo. Ah papa, kilelo yango motu fo mwasi kale so fo ezala kofunga boye na mutu obeta mbunda te, guitare te, oza succès te, aya na tatouage. Après to tovanda boye, nzwa bakuluna, bato babomaka bato, mais atya deya tatouage, oyeba ta identité na ye eza nini. Réseau eza eloko te, eyene ya buzoba. Ok, réseau sociaux mpe na mafinga. So mafinga nini? Yo vandi boye, ocomparer mutu, bakocomparer na mutu te. Mais yo mo oyebi mutu awera, ocomparer na Ferre, mutu awera, ocomparer na Héritier. Mais obosani mpo na réseau sociaux ke Ferre abimi pa Wera, Héritier moto abiti nani, bino abimi pa Wera. Mais ozwi mpe buzoba yaki réseau sociaux, bando osala mpe débat esika. Est ce que oza zoba boyama ye? Voilà, trophée Werrason azwaki. Eza esilaki, toke na mosusu. Toke na mosusu. Po esese ngamu nalobaki, yo oyebaki yango te. Eza mérite. Lelo mpo na yo, mérite eapportaka nini na carrière ya musicien? Mérite eportaka mwa eloko moko ya bien. So amérité, mais eza nde ya lokuta te. Ya balokuta mpe comment? Oui, ezalaka chaque jour. Exemple neti nani omona déjà ke oyo eza ya lokuta, artiste ya mwa musicien oyo omona edérange yo peut-être? Qualification oyo baopesa yo déjà, yo moto ya mayele to bayebi so moto azwi mérite boye, otuna na qualification eza nini. Soki baza nano explication, opesa qualification te, eza ya lokuta. Voilà, mais lelo napesi yo qualification moi tokomprendre mama oyo so benga sikoyo motu bakopesa ye ya lokuta, abana opesa yo qualification aza te. Voilà, mais lelo ntango otalaka un clan Wenge, toloba lelo mpo Werrason aza papa oyo akangaki makolo te, abimisi bana ebele na ndenge ya baclan toni so mpena tobi moto ateki baartiste comme il faut. Légende numéro 1 abo bayebenga légende ya Congo, bona ota Wera po ye moto abimisa bato depuis papa Wenda koma kaka na niveau Wera te. Ah, mais légende yaka Koffi Olomide. Aza na eloko te. So oyo baprouver, aoyebi soka mwana ka moko asala défense ya Rafale. Après yango yo oyebi soleil, yo obeta lisolo na ye yo moko nde osa boye. Soki oluka soki bosala émission oyo olukanga poale mpo na Wera Gibson, soluki ye. Donc numéro 1 ezalaka Wera, aleki na papa Wendo. Banda olobaka numéro 1 ya mboko ntanga na Wera mpo yo oluka nga mpo oyebi actualité ya moko te. Banda oluka Koffi, so mutu na ye ape na baporte parole, yo mona bango ke oluka bango. Koffi na baporte parole te. Aza na bango te, fo oluka bango. Ana balandre japonais. Nalobi aza na bango, na ndimi na bikende koluka nde bango mpo na oyepa na nga. Po tosola. Kasi c'est-à-dire oyebi ke eza actualité, bayaka na actualité, boyo oyaka na buzoba. Mais lelo ofuta tike no mpo oya na buzoba awa. Non, mais lelo ntango otalaka bano Werrason abimisi, fierité ya Werrason mpo na Papi le Prince ezalaka nani? Héritier. Héritier Watanabe. Alors Ferre Gola, otuni nga fierité, napesi yo réponse. Olingi obanda deuxième si na biso héritier, c'est-à-dire totiki tokotama mosusu. Voilà, lelo ntango na carrière ya Ferre Gola, s'il faut koloba papa ya Ferre Gola, naza mutu na ye koloba mawira kobeta maso ya bato te, parce que moni porte parole ya Ferre, oyebi ekoni garçon plaisir. Pourquoi olukaka ye te? Tika ye, kende oluka bato ya Ferre, babete maso ya Ferre, bete bango mawira. Non mais Ferre moi frère nga naza na événement eleki makambo tu ya Ferre eza tobimisa tout sepe esiba. C'est faut bana oyebisa nga na décortiquer tout sepe esiba. Voilà. Yongo tika nga na buzoba. Esiba, alors tokoévolue. Ah, voilà, moni bor oyo ebimi te, mais ememi okese na présidence. Tchad te, président, c'est pas président de la République. Et puis baonomme ye première fois comme président, ma reconnaître nani? Werrason. Première fois na vie na ye. Donc eza rêve na ye, donc rêve na ye, donc avivre nde na rêve. Voilà, mais nayebi te, Werrason, tokomona bandeko ebele, musique ezongi na poto comme il faut. Werrason aza na badate prévu te oyo faut babeta na mikili ya mputu. Siko pape oke wapi? Ok, poto. Pape oke wapi? Ozokende poto. Otalaki le roi de la forêt te. Et puis biso toasala orchestre oyo tokosaka bato te. Répétition biso ezalaka direct, oyebi yango. Oui. Et puis eza na résidence ya na kipwanza british, bino tu botala yango. To baonose na oke poto, toyeni tourne. Soki lelo maître Nisa sika tenda amo sel maître abeti trois voyages états ya poto na kalami te, sel CG na junior katakata, sel directeur dota piti musungu baye poto mpona nini? Mpona osani kobongisa, c'est-à-dire toleki na nyonso, toke poto ya buzoba te na Mais ndenge no akende ku poto, ati lelo azongi nanu te, Papi le Prince. Moto ana visa une année. Ozozela ye, yo moto otindi ye te, zela. Bino mo bolaka. Okosi yo na vie na yo, kokosa bato te mpo na vie na yo. Soki tolobi, toloba vérité. Ata une année, yo nga no tovanda boye te, ozwi chance osokola nanga mongo kosa ya likambo wana. Non. Te, olobi tolobaki, nalobaki epa na yoka. Oza lukuta, oza lukuta. Nabi be bolobaki. Bolobaki nani? Po yoka, yoka, yoka na faire comprendre na yo. Papa. Puis Roger, jour azoke poto, azalaki na mama. Jour bazopesa ye. Abi bien ke aoke osalaka. Ozokosa, okosi. Tokotya image awa. Puis ozabe nana na un mois, nafuti bien un mois. Okosi no na une semaine, walukuta kobanda okosa te mpo oyebi te. Puis Roger akimi te mpo atikala okende. Moto akima so akende orchestre, orchestre ezongi, babi okimi. Akenda ye moko na passation de service. Akima nani? Une année 90 jours, ata asali 9 mois, etali yo na nini? Ana une année nini? Donc c'est oza na lukuta, olingo kosa. Mutu nyonso ata oza na une année, so okomi na mikili ya poto, mundele apesa. Yo moto ofute, okosi, oyebi te, ovoyage te, oyebi te. Na voyage bape ebele. Ebele ndeti ni yesanga. Na voyage bape ebele. Ndeti ni tanga osi. Nakenda Afrique du Sud. Ah, Afrique. Bode okenda paye. Nakenda, nakenda Asie, Dubai trois fois, eleki Afrique 10 fois 100 millions. Nakenda Dubai deux fois. Yo na esa obandi nanga Afrique d'ici. Moi, Dubai eleki na Paris, parce que omoni na Dubai elo ezoboma mpo baza nde na Non, tosala débat te, tosolola. Social ye na moto États-Unis aoya Dubai, babengo pele plus touristique ya monde entier, eleki na États-Unis fois 100 millions. Ezanga nde social mpona ndo wapanda yo na Pi Roger bwana affaire te. Yokana aloba nango, Pi Roger akei poto, yo ti bakisa fois te. Oza mpe na droit koregretter mpo oza membre famille na bango te. So ozolinga okomisa yango lokola débat. Nga naye tosala émission na oya otuna nga makambo oyo ya Werrason. So pourquoi ozoye na nga babiloko mo boye mpo okende nga na bozoba? Nasalaka yango wana te. Siko omoni ndeti Esi na répondre yo prince akokende poto. Te, toza ata bana mapasa balalaka ndako mwa balota ndoto moko te. Na banda voyage liboso ya Pi Roger, ye afanda na Kongo, napesaki parfum. Donc c'est à dire vie na nga eza ya Pi Roger te, ndoto ya nga eza ya Pi Roger. Wana le passé, obanda liboso. Natina mwana poto oyo congolais moko te porte po motina mwana poto. Mwana nga liboso fatu, nazwa mbongo na nga, natia yango ya musée angele te ya mwana poto fatu. Porte pata moko te. Moto abeta lisolo atina mwana poto akosi. Ezalaki bamemaki ye na poto, aboti na mwasi poto, mwana akomi kuna. Mais akozwa awa na Congo, ayeba ata démarche ata moko aza te. Naleki bango nyonso. Oh, dans lelo na sans exception. Nalobi, nalobango trop, eza epa na yo te. Sans exception, eya na porte parole moko te akotia na debanga oyo ye azwa démarche akende ata ambasade. Mwana azalaka te kanga omoni ndako ovandi o nkolo ake etika mwana nga na aéroport kaka ndako ovandi. C'est-à-dire balia liloko te mpa na nga. Nakoma omoni na miniti poto na okende na le roi d'Afrique. So alobi papi na yo na be mushe namema na nasi posi mimena na mwana po pi ozalaki poto olela batu tobwaka bakima ye obanda otala émission yakanisa bakolisa mbongo awa. Siko nga makambo wana eza bacomplexe nde bamonaka poto ya paradis. Poto ya paradis te. Eya mpe savon te. Ndeko na yo propre akufi na poto, Rafi Ntuma, yo oza na pema ya paradis te. Yo ezalaka mpi oza poto bo alengi ngane. Te, ya na comparaison. Eza te yo na eso mpi oza na poto akimi te. Pi Roger, ngai omoni nga jeji kini soki Mutu pa mamba okima aza te. Yoka, nayebisa yo po olobaki yango, batala émission, olobaki yango naye nayebisa yo. Je suis le seul porte parole na orchestre maison mère. Wakende na ndako ya pi Roger chaque dimanche kotikela bana mbongo, c'est moi. Mbongo nakendaka mo nde tobwaka bato. Serge Bangala apesa biso moko dimanche, tuna tous les porte parole. Serge Makila apesa biso moko dimanche, PDG Maluma avoka. Siko pi Roger nango na poto, ngam nakendaka korassembler bambongo oyo ya pi Roger. So nazwi yango, nakei pa pi Roger. Babeto na maison meta mutu moko akende otala bana pi Roger te, akuta lupango moko baona Seguin na Beau Marché. Ngam nakendaka kuna. Donc otya mamba pi Roger mpo ayebi mpe na responsabilité, ayebi kenga ata otuni le roi de fa ayebisa omoi bato na nga mpe cwanaka mabe na mama fafaina. Ngam nakenda kotika mbongo. Donc c'est-à-dire so akiaki na vie na ye, nga jour nanga mpe ngam na ye so naoki poto te. Yo moto otuni nga te. Mutu mosu akoke poto lelo abeti 10 ans, mais mutu mosu azwa mokanda te. Mais mutu ake lelo poto eza lokola babenga yango examen d'état. Moto ya mayele azwi te, mais moto azali zoba azwi. Ya facteur chance. Oh. Mais nayebi te, Papi le Prince, yo oza moto oyo ofanda na Werrason trop. Eza na mwa débat moko ekosalama, mais ntango mosusu na kozwa réponse ya malamu to conclusion ya bien mpa na yo. Est ce que d'après yo, ndenge oyebeli, nani, artiste nini oyo na maison mère nde bozalaki wana oyo apesa Werrason nkombo ya formateur? Mpo nalandaki frère na yo na nkombo ya Esele yo oyo aconfirme ke Babiloko nazoboya. Temenga alingi yo oyo éclaircir. Navandi mpe na boye, oye mpe nosola na nga mpo nabeta lisolo ya Sele oyo toza mpe na bato. Mais Sele aza artiste oyo. Te, tozala bato. Aza frère na yo, ozala na problème na Sele? Azoboya ezanga. Oboya mpo nini? Aza ndeko na yo, Papi le Prince. Navandi boye mpo toconfirme buzoba moko na nkombo ya moto. Donc Sele aye kokosa, toloba. Nabi nga navandi. Pourquoi bino bolingaka vérité te? Bolingaka bato boya basalela bino polémique mpo oyo oteka na YouTube. So nga nalobi fe Sele azomona nga. Sans polémique. Sele naoloba ayoka nga. Eza yo te okoinsiste te. Moto aboyo oinsiste po so oza na intérêt oyo insistance. Bato balandaka. Nalobi na yo bato te, naza mpe na besoin bato wana te. Nabi nga navandi, oyelinga makasele yo aloba likambo alokuta apres na banosa yango justification babenga yango na ngi na balo défendre. Nga kodéfendre mpo na Selo. Donc mpo na yo, Selo aza eloko te, toloba? Ntango ngai naboti na Braza fatu oyo nabeti lisolo, Selo aboti bamapasa na ye. Ngai na Selo babenga biso babofo ya Braza. So navandi mpo nabeta lisolo ya Selo, ah ya ata nzambe wango ye po apres opesi Selo chance, lobi mpe aleki na TV andi koloba. Maza motu ti. Naoloba na yo, yo moto olobi ti moto aboya boyaka ye ti mpo aza motu. Abike ye nde apesa. So ngam na boyi, so moto aboyi nga mpo ye ntango alobi ye moto apesaki, ondimi yango. Te, nga nabi teke na ndimi moi teke na tuni yo. So na ndima na ntango na boyi, yo mpe ndima onga na to mosusu yo oyebi ate eza ye te wana kombo ya vie ye. Boyeba osala émission te mpo nga na boyi boke otuna ye mpe papi aboyi yo ndeni po yo ozwi na ozwi audace ya otuna nga Selo alobaki ma okoka jamais kotuna ye papi aboyi. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Nam na boyi. Ok, c'est bon. Na mpe na niveau osimba ye te mpo ayebi so nazwaka ye 2 minutes aobima te. Selo abima te. Ah. Ah, ye moto azoconfirme batindaka bino bofinga ye. Ka ye mutu ti moi te sanga finga po ali kanga ti. Donc nga naleka na pointe noire to na voyage. Nabiki yo te nde eza boye avant na ya Kisasa faut sanga aloba koma ba wari bafinga wera aloba te. Ya bimi benga alarme. Donc aselo ale na te ba ba moi nani pasi jaka pasi sanga yo finga te. Moi mutinda nani nga te. Azo maloba na ye nga te. Ya yo. Eh kasi. Opesaki mot d'ordre. Eh to napesi mot d'ordre ye mutu aloba te. Wana na pouvoir kotala mpe bato tu bayebi yango. Maloba nga naloba na 20 naloba yango. Ok. Na oso na bileo na TV. Via tali abi petro aza très indi aloba makambo na nga. Na wana eso mama monga naloba ngo. Oh, nga na majo aye kovandisa wenge mobimba mpo nga nalobaki trop c'est trop. Ah. Oh. Mais nga nayebi ke yo ozalaka mpe na danger, mais bato mosusu ntango mosusu bakoya baboyaka na loyenge, oyebi mpe yango baboyaka na loyenge, bakodekone na nkombo ya Werrason, mais natikali omona papier aye te mpo adefendre to azongisa bango na nzela. Eza na nga oyo nga nauta ku voyage na bafuta billet mpo na ya. Namoni pa parole sa ake na Wera likolo. Naza na niveau na ye te. Pa parole ake mpe likolo te. Bango tu basengi baparole. Yabi akolelisa Wera wana pa parole sa. Sikoyo yo ozoba ye alobi, moto alobi eza ye te, po moto alobi eza na. Mais bokokotaki pa parole te, nayebi te so programme yango eza. Oza na besoin bese émission na yo. Te bese te, maka tokosolola normal, papi le. D'abord nga nde naboya to na Kini. To na Kisasa, voilà. Ta mpo na nga. Kitoko. So ya vanda na poto. Pa paroles ti lelo aza na poids bien te. Ma bogar quand même. Face lelo ampese babomi na lipapa. Face à pa paroles. Oui. Ozwa na mwasi mabe, oyebi te bamindele nyonso si 100 mindele. So ozwi na tu po eza baza bato balinga bato ya salité. Mindele balingaka banoir ya salité. Oui, omoni bato biso bakenda bale, omona ti omwa balokse ebele, motu mo boye aza salité, balingaka mindele, omona bayi mpe na bana motu mpena fille moko ya Congo azwi papa loso atie na ndako. Fille moko alapa. Yaya ka nde babiso tovanda mpenza tobeta asete baparole bato batie na ndako. Afojo. Ata nganga ye alingi te, zwa siko moto aka na poto babosa de ezali, mais mino eza jaune. Mino pa paroles. So azwi mpe maloba nga aloba mpona Wera mpo ayebi kaka papier oloba. Abimisi na baaudio. Na vie na ye wana sikoyo bavandi na Montfleuri mpo vie wana aluka de la forêt na façon nyonso. Kofi Olomide. Oui. Aluka Werrason na ndenge na nyonso mpe azwa te. Moto osamba na Sankara kanisa taka sanga bomai na nini. Na parquet. Na parquet. Sankara lekuta oyo. Oui. Akweyisa Kofi. Oui, oyebi yango mpo mona mpe na baimage. Mais pas parole ça biti. Moto atindeli ngai demande mi dami ye yo Kofi. Kofi Olomide. Ye yo benga ye nabenga zela nabenga sikoyo zela abenga Kofi akoya yamba pampamba se leader yamba pamba zela abenga. Kofi Olomide le seul leader yamba pampamba. Oyaka koluka nde ngai boyaki na bapo zela boma nao. Le seul leader yamba pampamba. Zela naboma nao te namoni mpe azala ni ye mpe azala na mega te, azala nini na ndako te mpo na mo aza lini te ye Kofi Olomide ye oti aza nini te azala na bamega te. Eboyo numéro Kofi Olomide ya téléphone. Mais tosola na ye depuis kala. Moto ya liboso to na ngo mais azalaki na kepabili, moto abenganga apesaka 2000 dollars ezaka ye. Okota quartier la. Atinda vie na nga honorable Timothée Chimanga. Papi le prince, le seul leader ayamba téléphone pampamba. Ye et puis seul leader azala na mega te yo. Kofi Olomide. Sikoyo ye tulali alelaka mabe. Siko nga mpe naka fanatique na ye po ebabakwa. Yo mpo afana Kofi. Omoni ye makambo ye asalaka, nga sikoyo nalingaka ye na mutu te. Sikoyo makambo ye asalaka namonaka ye lokola lechani moko boye oyo akofandisa bapapa chéri balewa de parce que ata bapapa bana bakei batikali. Sikoyo ye makambo wana ye alingaka yango te. Ye alingaka nini? Opo soza malili ya bongo bongo. Mais papa biologique a fait rigoler la musique Kofit. Yakozi. Oh. Na ye mo ayebi. Yo mete ba ba honora ba honora na Adidas. Ba bengi ku wera te na Adidas. Ah. Ata na ndoto ya. E déranger bino te. Ozo luka nde na kota makambo nino kota. Makambo nino kota. Au moins te na kima. Vérité. Au moins te na oboya. E déranger bino te. Au moins te na boya basuki ndeni. Wera ba bengi na Adidas. Basuki wapi? Na premier jour te na. Basuki kana molili molili. Ah. Amtu fe molili. E déranger bino te comment nde ba honoraki Koffi. Normalement fallait ça la Werrason. Yoka. So sa émission eza yo te moto ozo insister. Voilà. Ozaka question po fane yoka. Yo comme ça lokola yo. Nde bamona yoki te journaliste wana alingaka te ti mokili okufa na ye moko ayebi wera jamais kovanda araisonne makambo akofi moko boye ça n'a rien à voir tolobelaka nde bafanatique yo pozaka nde nga question nga na orépondre fanatique sikoyo yo ingo okóma lokola yo fanatique wana ebebisi émission nango. Ah. Mais est-ce que autant papa aussi nalobi esi nalobi so tant papa parole a retraité wera so nalobi na yo yo wana pe ezo déranger esi déjà olobaki na répondre pourquoi ozwa yango atindaki yo aza na niveau na nga te naleki ye na nyonso ya vie tout sans exception si nayebisi yo oh biloko eza poto ya paradis selon bino na vie na yo nde tiyokela poto to acomplexe na ye so ngai natinda mwana poto yo so omona poto omozoba aka na poto c'est un complexe na ya poto. Ah si. Parole. So ngai na boyi yango deya na longola. Pourquoi yo ozomaka moto aya na poto, moto aya na poto akufaka te? Nayebi so rapide makufi yako na poto. Eh, c'est bon. So omona poto ya paradis, comment oza complexe ti na niveau bongo? Nani complexe? Yo moto azoloba ngo eza yo. Toza mpe même émission lobi oza complexe ya nani? Olobi ke olobi na moto ana poto, se moto ana poto ana paradis. Nalobi boye. So nga na boyi, nalobi na boyi déjà. Nalobi ke papa Rose azo traité Werrason de jaloux ya Ferre. Nalobi ya wana papa Rose ezanga te. Eboyi ezanga oyi papa Rose so ntango olobi ezanga te. Mais yo oza marketeur. Esili ya nalobi oza molobela Wera. Na ye moko Wera ayoki de réponse na nga. So nabandela yango par rapport ya quoi? Mpo ngai esili ya nalobi na fanatique na ngai ayoki mamu nalobi. So yo so ya se bazotindu kaka yo nabi. Batindanga mpa nani? So ngai naboyi kasi toloba ma mosusu. Masolo mosusu. Voilà, je pense que tomoni bandeko ebele nde bakotya badate na mikili ya poto. Werrason aussi. So otuna mama date prévu. Ebandaki déjà. Opesi yanga réponse à date. Toa mpe na besoin date te parce que bakotiela biso te mpo okese ezalaka biso. Toloba ma mosusu actualité. Mikolo eza opération so otya date. Opération na bino bolobi. Kwa mpe atie date. Nga mona banda miziki liboso ya Wazeko aza na avanda na poto atanga classe nga deya naka Papi le Prince. Ah. Yo na vie na yo ntongo moni nga ntango naleka TV yo wana oke classe olata coupe. Teza problème te. Mais kana sokotona so Wazeko ngo boye pone. Yo be ndenge abanda TV na 99 est-ce que Wazeko abanda obeta miziki? Parce que po Wazeko abanda na vie na ye tomona G5 azwa ida nani ya bili me nga azala ya bili na kati ya orchestre. Sikoyo ngo boya mpo na nini? Yo ntango naleka te vowa mwana moke oke na classe. Eza problème te. Mais kaka na so na so na Wazeko to na ntango Wazeko ndima te ba même ba même poso te. Nga na Wazeko même poso. Oui, peut-être Wazeko abanda liboso yo banda na nsima parce que yo banda TV te internet banda to biso toleka mpenza epa diedo na nguma mamile na ye Kongo te. Yo oyeba mama oleka TV, oyeba yango te. Yo oleka TV te ekomi internet tobeta Zenith WhatsApp eza te toya na Facebook te tobetaka babiloko wana bato bazela dimanche mpo batala TV mpo papele ya na TV. Yo oza mwana classe okenda na coupe so yo ezalaka mama wase Wazeka banda TV liboso na ye mo ayebi ke motu aza doyen na nga. Wazeko ayebi. Ayebi yango ngo boyele mpo na nini ayebi ke na ye adoyen na ye bokata biso mpo tovandi kaka boye. Yo be ndenge banda nini? Promotion no ba Blanchard Mosaka bakisi nzora. Sanaka na bato solo makambo ya biso depuis na ye tobeta makambo ya tout sepe ici-bas otunanga makambo bandasala ba promotion. Voilà, tout sepe ici-bas. Morote sortie officielle c'est pour quand? Et puis natikalaki mpe natelemaka po totika mission. Tout sepe ici-bas oyo eza générique. Yango na expliquaki yo sortie officielle. Na bida Morote ekobima te tokosisa yango na poto toni tobimisa nde générique oyo eza tire na kati ya album. Tout sepe ici si nalobi na oyo tout sepe. Sortie officielle nango eza pour quand? Na biso bato bakozela batali émission ebanda ba 2 semaines. 2 semaines eza date te, Papi le Prince. 2 semaines moto aotanga soki yo okokoka otanga te na 2 semaines moto aotanga ngambo nalobaki yango toloba mwa te ntongo ozwa valeur opesa bato mosusu olobanga avec honneur. Mais ntongo nga na onuka naloba oyo ya biso. Otuna pourquoi o négligé. So bato wana o négligé, Papi le Prince. Bato bata biso bana bezo bayeba tout se paye ici. Bango te, bango baolanda déjà officiel po ba fan ya Werrason ya Wenge Musica Maison Mère bakozela yango comme alandaki nga déjà na wase kona ndako nayebiki na banda TV liboso na ye. Tolekai déjà mamba wase. Jana nde expliqué yo nakende osikoyo po yo bato tu ozobeta nesi bayoka dia information. Tobeta lisolo ya tout se paye ici ba kala mingi te bato bakozela yango. Bakoma bato te, boyaka bafutaka bino mbongo ndeni so ya mipapile po ayokamaka trop. Tunaka kombo na nga mpo nga asali promotion. Ok, baleader wana oza te no dasi mo te mokoyamba ta fere bo otuna kombo na oza nango te mpo osala yango te. So nga oyo osala yango mpona Ebi kokamwisa nga mambo boloba yango. Oza na audace te. Fally atelemi awa, oyo yamba otanga kombo na nga. Nayamba Kofi Olomide na tuna question ya Fally, esala nini? Kofi, Fally akute pa Kofi te. Esala nini? So longola moto ya libanda, osala yango te. Nakoyamba mpe Ferre na tuni ye, Papi. Fally aye epa na biso te. Te, osala yango te. Mpo nini te? Yango nayebisi. Nayo na Ferre bowuta Wenge Musica Maison. Yango nayebi na nga, napesi yo devoir, kende mission moko, yamba bato wana, tuna bakomi na nga. Yo kuna tuna mambo ya sele oyo ozobanga na okoloba na sele yo po oyebika koyela yo, ozobanga na osele. Yo moko oza na aventurier. Ozobanga na osele. Moni oaventurier, oza na bena mpeso bese, donc mpeso mpe bese te. Ofuti nga na mbongo bien. Voilà, tout se paye ici bas, tout se paye ici bas. Bientôt sortie officielle, c'est pour quand? Bana Wenge Musica Maison Mère bazela ngo ndenge? Bazela deya, bayebi nyonso to. En tout cas, tous les fanatiques ya Wenge Musica Maison Mère, orchestre eza nde na Kisasa. Lelo toa deya mardi, tokutana bino na répétition mercredi, jeudi toabwana. Na rond-point Kipwanza, na place Kipwanza. Kipwanza wana oyo vraiment ebele. Orchestre euti déjà Tchad. Tchad, voilà. Sele orchestre ebeta na présidence ya biso. Ntango bozoya, tozocontinue barépétition na biso déjà. Tout sepesi ba dans 2 semaines boza deya nango affiche deya, elakisi deya démonstration. Bato bani babenga nga chaque code nanga eza mwana nga betaka plus ya Willy Musheni 97 067 16 44, soit plus ya Willy Musheni 89 99 55. Non, nga na profité na occasion na remercier bato basoutenanga pour en commençant pour mon grand frère propre na Paris, archevêque Bem Lobobo. Napesi mbote na Goga babi mwana poto ya solo, Goga Musafir. En tout cas, bon retour au pays. Et puis na minute oyo nazomona déjà honorable Timothée Chimanga, le petit Sarkozy, les représentants valables ya palais sonel na Congo, MDD Business, Fiston Ituka. Fiston Ituka. Aza wana, Ituka aza wana. Namoni déjà Yaouli PC, mais président d'homme na Lille, président Alain Moutaga, bambote. Napesi mbote na motu engagea plus de 200 personnes ya mindele na Afrique du Sud. Oh, Mike Musisi. Mike Musisi. Mike Musisi, en tout cas, merci na yo, merci na Didier Nzairo, merci na Yannick Kuba, merci na PDG Maluma Voka, merci na ye moko Serge Bangala et puis na Serge Bakila, puis na remercier yo. Voilà. Na remercier famille Moussafir, bato tu balinganga. Bana Maison. Je vous aime beaucoup. Tozala ensemble, bana Chapalo. Boni boni basanga Odile Manzaka? Odile Manzaka bureau, tozana na Élysée Bokota. Bokota Ske, Élysée Bokota. Ya biso bango wana. Voilà, merci beaucoup, Papi le Prince. Un grand merci surtout na bato tout badisposaki temps mpona kolanda biso. Merci surtout na équipe mobimba ya Afrique Elengi Télévision. Merci na bato oyo basoutenaka biso de près, de loin. Nini nayebisaka bino toutefois, tozalaka wana mpona kopesa bino bainformation ya frais et puis na source ya kotransmettre message comme il faut. Merci na bato basoutenaka biso comme il faut. Encore merci déjà à mon ami Migra Mangwana, les banquiers, sans oublier à Trésor Koukas, les dragons de la monnaie, un Bogarty na poche. Merci aussi na Oscar Maritou, les millionnaires en culotte, papa na prodige. Un grand merci aussi à Kalo Boutique, Pomba ya Swag, charge ya Mboka, Molatisi ya Congo, Warolandanga Sikoyo. Merci aussi na Hervé Loukoussa, un Canadien de plus maintenant au Canada. Hervé Loukoussa, na Pessie Bambote. Merci na Maître Waza, Maître Suprême, na Belgique, wana balobi mokote, Maître Waza. Merci vraiment na bato tout balingaka biso, ya bato ba partageaka et puis bato ba commentaka surtout ba vidéo na biso. Merci na restaurant Yolo Ezo na Dallas, chez Maréchal Essouvé et Yesa balobi kuna tolia bio comme il faut. Un grand merci na bato tout vraiment balingaka biso. Na sengi na bino bo partager, bo commenter, bo liker. Émission na biso ya lelo ekosala vraiment, vraiment, vraiment bien. Merci na équipe mobimba ya Afrique Elengi Télévision, Richard Ntessa derrière la caméra et puis aussi na fils Njuzi na réalisation. Je pense que tomonani bongo au prochain numéro. Bye bye. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba, eh, Lokamba, eh. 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.